Maria Kombela, maman des jumeaux français. Mwasi ya pemba kota ya ngongi na ndako te. Wow. Maison mère alamukaka na maison mère. Nalalaki bomonaki live. Nalamuki bozomona pe live. Donc voilà quoi. Encouragement na bino kaka nde mutu esalaka vrai. Mwa force wana ntango bozo encourager yango wana nde mutu esalaka topesaka bino ba mise à jour quoi. Maria Kombela, maman des jumeaux. Ouais. Ba campagne nyonso na mai, salut à tout le monde. Salut à tous les Werrasonic. Salut à tous les mélomanes de la bonne musique. Mes amis. Hein? Tala Boulaya Ntima, femme légitime, salut à toi. Ouais, voilà, nde nazoloba. Objectif na bango toyebi yango déjà. Bana Wenge, bozala mayele. Bozala mayele parce que botika koganga, botika koloba. Même na ba groupe, même na ba émission, bosala so ba émission te. Bolobela makambo wana lisusu te. Alexis Ntima tombe du ciel akweya akweya Washington DC. Bana Wenge, réalité eza moko. Objectif na bango ezali lokola tobetaki Grand Arena carton plein etondaki. Objectif na yango ezali bayebi ke Wera akobeta na Adidas Arena. Abeta na ye Adidas Arena mais to distraire bana Wenge, donc bana maison mère bakota ebele te. Donc abeta na Adidas Arena mais totondisa te, tokata ba rideau ndenge bango mpe bakosala dans les jours à venir. Nayebi te soki ozala mokolo nini quoi. Mbote na bino tu bafan, bino nyonso bokoti na ntongo ya lelo. Cordon Wasenga alobaki Alex Ntima kobosanaka te, faut osalaka ba video matinale. Ba oyo basepelaka na ba video matinale, il faut bokomela nga na se wana. Alobi soki ozozela oyo aka kosala live na bapokwa to banozali na ba retard ya ba info quoi. Le roi de la forêt sa kuti ko visiter déjà cercle Kimpoko. Nakototiela bino yango déjà wana video na tongo. Cercle Kimpoko place tokokota maki. Donc maki pena donc ndenge tobandaka ko préparer ba double zénith. Boyebi ke Grand Arena to préparaki yango kaka ndenge wana kaka. Tozalaki na ba stade martyr, ba makelele ebele ebele boyebi. Mais tour oyo mpenza na ba chéri wana ya kitoko oh. Na ba ndulemani na biso ya swag oh, Wenge nyonso ai ngai ye Wera osouffrir foti na ye te. Jalousie wana nyonso ezali c'est parce que Wera aza na ba gene. Tala Wera s'est rajeuni encore, Wera s'est multiplié de nouveau. Ba génération formidable baye eh, bana génération formidable elengi oyo wapi sikoyo gu wana nabenga nde moto moko abenga ah. Ah, gaye. Bomoni gu wana oyo ya le roi de la forêt a rajeunir équipe na ye eza lo tala le seul orchestre na Congo oyo eza na bana mike, eza na ba guitariste swag lokola bangola solo, ba catholique, ba inongo, ba dinara, ba Michigan, hein? Ba Jamaïque, ba Travolta, ba musicien swag oyo osanginaki propriété bana mike bakoli nanu bien te. Donc bana oyo nanu basaleli bien te quoi. Donc biso toza na ba musicien oyo nanu basaleli bien te, bango baza na ba musicien déjà ya mikuli. Ndenge Koffi Olomide alobaka, bino bokanza jalousie mosusu eza nini? Jalousie mosusu ezali ndenge Koffi Olomide a tindelaki le roi de la forêt invitation, et puis le roi de la forêt a récupéré invitation wana. Boyokaki ndenge alobaki. Ebimi lokola bato oyo soki basangani lisusu na Koffi Olomide awawa, ekoyinda lisusu. Mais en vrai dire, Koffi Olomide na Werrason bazala na problème te, bakozala mpe na problème te. Ndenge ezalaka kaka, vieux na petit na ye, hein? Ere momonda musique yango esengaka nango eza na baforme wana, mais bato bazocomprendre te. Bana Wenge, bopartage live oyo, bolamuka. Alex Ntima tombe disela, kweya kweya, alalaka na Maison Mère, alamukaka na Maison Mère. Nalalaki, bomonaki live, nalamuki, bozomona mpe live. Donc voilà quoi, encouragement na bino kaka nde moto esalaka vrai mwa force wana. Ntango bozo encourage yango wana nde moto esalaka topesaka bino bamise à jour quoi. Mari akombela, mama de jumeau français, mwasi ya pemba, kota ya ngongi na ndako te. Wa métro oyo, tala, etelemi, ezozela nga, mais tala, faye nazwa yango, nalataka métro. Donc métro etelemi mpo ezwa ngai, mpo nazwa yango. E ngai nazaka na retard. Oh la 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 la, chemin de fer oyo, train mosusu ezoleka. Bana Wenge, nasalaka kaka live, narataka métro, métro ekeiya omeya te. Tokóma kaka bien, era bien na mosala kaka, malgré makelele boyoka kaka, toloba oyo toyoloba. Bana Wenge, voilà, mpe boye tosalaka, tobenda air mpo tosolaka na bino bafan. Mwa bacommentaire na bino esalaka mwa vrai. Bomatisa bacommentaire, bopartage lien, bopose baquestion nyonso oyo bwanango mposa. Nakobanda kosalela bino live matinal mpo esalaka bino vrai. Mes amis, information ya sika, boyebi ke tokokende maki na cercle Kimpoko, maître ninja yo yango wana, Chance Lemba Cable, mon ami de Lion, Medi Ntima Dilungeni, l'écrivain de cœur de Suisse. Donc Alex Ntima tombé du ciel, akweya akweya, Saint Figaro var toujours na pointe quoi, le manager le plus beau. Hero Papi Ndinga Mule Mule, soda ya poto, diavo bamfumu bambongo, akweya te. Donc voilà, babi Duval Kasongo, Duval Kasongo, hein? Le Muyaka sans complexe, bambote no yango wana, topesaka bino bambote kosalaka bien. Mama Lili de New York, Pendu Talk Show, bino bosalaki makambo yango ezalaka mwa moke jar mpo kala te. Faut tozala déjà na banord wana, Adidas Arena ebetama, ezala déjà danse quoi. Merci na bino tout bato bokoti na live, esalaka vrai makambo yango. Donc réalité ya poto, mosala nde. Bana Europe esi balamukaki, biso tolamuki kaka sikoyo, tozokende sikoyo mosala. Bango ero déjà esi bakotisi mundele niongo, sikoyo biso tokende kokosa mundele niongo na baere oyo. Ah, gaye bana Wenge, mais touti na ba contre attaque, baattaque biso trop, hein. Depuis Adidas Arena, depuis Grand Arena na ti lelo, en tout cas menace eza makasi. Bana Wenge bazolinga totondisa Adidas Arena te. Soki bino bolamuki te, bana Wenge, souci na bango eza tokata barideau, tobeta na biso mpo tokobeta na biso ndule na poto ese efungwama, mais etonda nde te. Souci na bango ezali etonda nde te. Ozomona place souci ezali, tobeta na biso mais etonda nde te. Sikoyo mpo etonda, toza ensemble na bino. Mpo etonda, elingi kolakisa ke bino bozala, biso mpe tozala. Naoluka mwa éclairage, place nini éclairage ezala bien na telema. Ah, na boye mwa ça va. Mpo ezala, mpo donc mpo eleka bien, etonda, plan wana etonda, biso kaka bafanatike bokonte na bafanatike ya baninga te. O te, mwa bafanu wana bango nyonso sauf personne bazopolémique mpona le roi de la forêt. Nalandaki balive hier, ozomona bango nyonso bazotouche, bazofinga, bazoloba n'importe quoi mpona le roi de la forêt. Moto ya confiance aza te, ozo comprendre? Na minute oyo moto ya confiance aza te. Héritier Watanabe Gogan, mbote na yo. Muke Ntonga Lacoste, mbote na yo. Et puis topesi Robinio Mundibu lisusu mbote na ye kuwa miel de son. Bambote na bino. Il faut tocréer force, bana Wenge. To wana posa ya force wana, bino faut bopesa biso force wana, bana Wenge. Le roi de la forêt aza na posa ya force wana. Bobosana te, bobosana te, souci na biso ezali force wana kaka. Bozongisela biso yango, tozongisela yango le roi de la forêt. Force wana ekozala kaka ndenge bino bokosomba babillet. Bana Europe, bolala te. Bafan club, bagroupe ya bafan club, bosomba déjà babillet mpona Adidas Arena. Bon, nga na mati na métro, mati na métro, donc tovide mpona métro. Voilà quoi, air moko. Bazo bakaza nini ata balaka te, rien. Basala mpona amour propre, lokola neti tombé du ciel, tombé du ciel wana kutu. Bon, c'est-à-dire alalaka na maison mère, alamuka na maison mère, esalisa ndenge Alex Ntima ye azala tellement mpona présente oyo te. Bruno Lubika. Ah, bongo propre. Nayokaka kombo. Bongo propre. Tobiki lelo. Omoni bango baza na maison d'échange mo ana kini mo te eleki bango. Bango bakobimisolo 1 million dans 2 jours.